ICINews243.com IDEO.GO News243 Votre site d'information politique, religieux, culturel et social en lien avec la diaspora congolaise partout dans le monde. ICINews243.com Très chers compatriotes, en tout cas, on a percevé nos news sur Bissika, vos amis, Batnews sur Hollande, ICNews243.com, Kleboa.com, Oezama Kwaks Nabino, Oe Michio Tozo Salango, Pona Koye Bissa Batu, Koye De Batu, Ba Mama, Ba Tata, Ba Yaya, Ba Tonton, Ba Tantine. Et Michio, non, ça l'alelo, vraiment c'est délicat. Ezana Moutoua Bengaki, à soumettre problème nae, il faut tout solo lango. Tombe kako centre de biso na biso. Eza po anini. E misho lelo eza ke. Mi bali oyo. Bazaka na basi na ndako. Ba otika basi na bango. Me bazo kende kolanda basi ya batu mususu. Basi ya ba master. Basi ya ba noko. Alo na emisho lelo na zanga morote. Tobe tango penyana mojali sinabilili. Paske yende mutazwa ki apel wana. E utaki penyana mikila ba Londre kuna. Mutu penyana benga alobiki antuka. Mujalisi, sunga biso na likambo, wobeta lisolo na makwaksi. Yango na zanga mokote, na omeka kubenga ndeko nangai, boss nanga, mujalisi na bilili, watu basepela ande na sara so na vi mujalisi na bilili, na chaka na simba amutu. Mali makwaksi zara nini, zara kisi huye, zara vuma kisi nangai. Na iso nuna ana kisi. Keba, kisi kaya mibali te, kisi pia makamunyoso. Atuka ndeko nanga mujalisi ya roya, boss nanga roya, tobeta kati kwa. Bonsoir mujalisi. Si. Bonsoir. Internet, on a mis sur www.ideo.congo, ICNews 243, na Kleboa, Karnez a toujours. Lelo, si je me rebouille, je vais bien arriver à partir de Libanda, en Belgique, précisément. Et là, si je me rebouille, c'est un peu délicat pour la Bandoumbère. Pour la bateau, on a basse bateau. Pour la masse, on a bateau. Pour la bateau, on a fait quoi bateau? Non, on a danger par rapport à mon souci. Parlons de la bateau, on a poto, mais c'est tout à la poto. Tout à la poto a danger. Il y a marque. Parlons de la bateau, est-ce que d'abord, on a vilain mon boy? La famille n'a pas. Ba bengi ga ville jamais ezana batu mususu ok non so ibalobi ke non ah tona yana biso so ko moni o kamwa mais surtout tali yango o tena na ya mususu fa mususu o mona ke non par rapport mais na famille na bango azaka boga mais na famille na bango azaka mayele mais na famille na bango azaka danger que na famille na bango azaka très important par là na ba ke non tout négligeable batu te peu importe capacité à moto, peu importe besoin à moto, peu importe niveau naï, moto nionso, ça utile la communauté. Donc vraiment, si j'en vous allez que mes bali ou babetara basi abatu bambandi, que non masona a déplacé, yoye ote umonia bambandi, yangwana si je auto tele me alilo. Na bato o balinga ko faire quoi bato que non baza danger au fond to vérifier pe na bino tout le monde mutu mora danger te s'il vous plaît bozo mabete et ça si je ou mutu aleli alobi que non to beta ngo te bi que na moral ap et ça mana ngo na otawo et ça mana Toronto ça mana ngo mais toi juste ko ba bato wana que non to ça la très attention ba masa msusu auto mema na banda kuna biso na usebeda no babiki ya babi masa na mbo ya mtu na nga mamutu na nga vraiment babi uini ipeke la seule fille mangeable et vivable babi don rolia ye pour omela ye uini ipeke mama passa passe la manipuler quand ni bon on a toujours petit na nga mo Oriane hein masa batu ya tendance quand ils toujours vraiment année na habité pour ne vin na yo à papa ma solo ok non ne tu yo déplacer
Tu comprends? Ça nous donne des yeux sur maman mon balé. Tu comprends? Au déplacer na parler na yo. Allez. Mon tout boy, ayo zo singe blanc na absence na yo. Na ébité point de vie na. Pour que tout bête on est nettement débat quoi. Ça pam pam. Na ébité yo au tout vent au nengene. Merci Mojalis Nabili, le copé sanga micro et puis question on est vraiment à débattre. Na pe cet exemple mingi nanga. Na yambi master na kachanda kunanga. Peut-être que nga na R wana na zo ke musala. Tozo mitia na place ya batwana. Nga na ke musala. Master nga peut-être asa ki na tongo bien de desara. Moi cha sali tour a tongo mo bala sali tour a poko. Ay musu moi cha sala raté peut-être congé maternité. Mo bala zo ke musala na 15 na minute wana master mo bala bimi. Tango mbala kei, mwasi ya ye mutuwana, na kamarada ya mbali, mbandi. Ya mwasi, na ebite, soki foti, foti nano epo nanga, foti nano bandi nona yo ya mbali, tonton. Vrema. Basi ebele baza na mokilo ya poto Londres, Calgary, Edmonton, Toronto, Ottawa, Montréal, ceux qui na Paris, ceux qui wa pour makamone zo salema ebele tema batu ba lobi ba lobi ba lobi pour nango to bete nango ka lisolo to beta nano c'était vraiment to pasola poke awa pour na nini ya mobali pourquoi ko landaka ka mwasi aza mwasi ya camarade nayo ah ya diaspora nyoso donc tout ça m'a tout éliminé esprit ana ya mabe esprit ya ki mute ya mabe o to sana ngo muninga déplacer yo ye na nenga sima o bana ko démarrer mon mina c'est pas bon vous comprenez tandis que y'a pas autre masse na ngale lo mabe a masse na ngai vous comprenez ba te to ling bloc ralenté na binu mi bali il yo lité to ling bloc ralenté donc faut ça tout au changer comportement ana y'a on toujours répété début émission tina souk émission oyo doit toujours ko répéter le romoko changement y'a mentalité y'a ko linga basi y'a ba masse na yo oye na parler masona zate OK zonga ton masona oya c'est plus simple que ça comprends après ce bébé ndeti o coopérer ndeti na mon ministre mon boy ali yo siko soit disant mota mbongo ali o commencer no tout le bon mimi babasi na yo o faut te vérifier o sape na mbongo pété kama lo baka pamba comprends gar à vous bato bo sam ba bêtise wana bo tika bloko wana eza malamu te ceux qui vont continuer prochaine fois to bana ko dénoncer bino moko ceux qui vont connaître ma mambo oyo to bana ko pesa ba indice moko ba ko retracer bino ceux qui ba mbani na bango ba yebite ba ko yeba a cause da bino comportement na eza mabe comportement na eza mabe surtout yo muta mbongo soit des ans wa mutambongo surtout soko ayebike moningane na minute na zate na kati andako ya kolinganda ke ndepa na ndako moningane sakuto a prévenir moningana e sakuto a benga ebise ke master na ole kananda ko ayebike e wana master na e azate azana musala to azana mwa ba course moko bo ya ke mbandi na mwasi na e asali pe rapide na ndako moto ye po boli fufu ngala lingi jack yo mto somba ki jack wana yo kana peso niko sio do to bazola ba finis yo kana soni to talangai soki mutu ananga soki na sina yebi nangayo po ye azana Paris to si tutangi komme me soki mutu neti ya Montréal a o Calgary Toronto Ottawa ya mobali soki na yebio no tanga kombo no emisho wana place oke nangati po ka soni to komo tanga na biso kombo ngana tanga na ngaba kombo po e trop c'est trop po ni ka mwasi ya mutu ndaza elengi po na yo basi nyoso ba musicien wana to basi baza ba tout en tour na wana obi ke tel petit na ngabi mana mwasi tel petit na ngabi mana mwasi tel sans en oublier ke ozape na mwasi na ndako apa mwasi na ndako zana ba chéri e belé apa mwasi na ndako mwasi ki toko beauté o lingande ba makoma ya madonde ya mado siko zo luka nini bandeko Tobite soki fabrication bimisi na su basho ya mike kombo nini tobite po ya kote ya simamine na babike bango ba ya mado siko ozana ya mado na ndako basi nyoso baza kaya yo wapene loko te makuta zate wana makuta tenga na mona ko na mona ko zaka zero libu mundunda pamba wana po excusez nga penza kwa po za kanda po ni basi nyoso ka bakoma kaka ya yo pourquoi hein mi atemo soko baksa
Bon, quand on a ma course à lobby, rien à dire, mingo le bezate, et ça a conseil topé sa communauté. Bonjour ma bête, tu as visé mon tomorote, tu bois grippe mon tomorote de banga, et ça a conseil. Basipe OP, ba massa, yami bali bara kuli kuli ngabino. Pourquoi bokenati na niveau wana ya konzima? Oso te koyebi ke wana massa ya mobali na yo. En plus massa to lobete ko no bayebani na no. Soki bayebani musika on s'en fout. Tozo lobali ka moke no massa ya mobali na yo. Ipe oyebi ye. Ye pa yebi yo. On pa. Ils ont un comportement bien té. Tu as un comportement en té. Tu comprends? Babisu va continuer, tu vas t'amener dans la finite. Bout, tu veux dans les boumouana et le bon en haut, masse en abus, tu vas monter dans la cocomézate. Yo yo yo, biga, nigga, tu sois là qui. Tu vas t'amener dans la finite. Bout dans les boumou. Pouah, et bim, bout de ta soeur commandée. Nanéga ma bête. Nanéga ma bête. Nanéga conseil que. Ou à moto, ou à maquila, ou à maï, tika bouzou bouzou salana. Ou créé par trouble dans la communauté et sa comportement bien té. Nan n'a ma bête toujours n'a n'est toujours le bas toujours. Tout changer comportement. Communauté congolaise et lingi boité. Communauté congolaise et diaspora lingi boité. Tout ça ba bande koutouti moussika, tout y bani ba famille. Tu es banni, bisika tu outi, nan, te tu es banni. Comprends, pour tu es bien, tout a commandé à danger. Attends, tu es ce qui, au bovin, ce qui, ouah, putain, ton, on commandera poto. Oh non, quand j'étais comme ça. Mag, attends, dans le coup, attends, dans le coup, on va toujours, quand j'étais comme ça. Ok, ton zima binorana, quand j'étais comme ça. Ton zima, oh, mais, bois, bisen été. Bon, abisez-vous. Et puis, il n'y a pas de monde pour faire croire que non, tu as tout. Or, tu n'as rien. Tu comprends? Tu n'as pas ma vélo, tout le monde en a ôté. Tu comprends? Tu as changé comportement, papa. Tu as changé comportement. Papa Jean-Louis a dit que non, tu as changé comportement. Ma solo, oyo, ezali, ma lame, mingi, mingi. Vraiment te conseil pour la ba momi vraiment ba maman na biso ah balé qui nous a basé vraiment sur super monto linga yo il faut pas otala pena no tu comprends faut otala ka conscience toi que monto na vraiment foutu mais ebigara clé boara ebulango de la nation au créer clé boa te boite ema sana sizodo so ba meki na ko beko sizodo ko tsoba ba nini ebiga ba pia pia o comprend e pote ke fambe e dudule ngani ba babi wala sentir mi atembo kwa vraiment ba mama ba papa basi bana conseil ka to pesa bino ya ngwana na lo ba ki to bana ka ko tunenga ne lo moko wana tout ce que comportement on a dans ma bête. Hein? Rachidi Maï. La beauté de la hein? Jérémy Langi. Hein? Kubika Dima. Hein? Bah, il y a un peu tout, babi, qui tout, tout est à bango. Qui est bisous à bango. Babi, qui est malgré, hein? Car on est toujours malgré, hein? Malgré balobaki. Mais. Conseil Kara, il est très important na bon moi na biso. Ba momi. Ceux qui massa aye, et on pense qu'il y a ça bozoba. Mais quand on go télémela. Télémela. Ta maman oui. Maman oui. Oh, tu repes sur na combo. Et ça mala momi. Vraiment na cadre ga ya conseil Kara. Tout ça tout ya koyoka, ayoki monter ma bomba, a bomba ki mais non, si comme année a clôturé kara na masolo nae ngono bimana ngai poye mutu abanaki masolo oyo de la nation papi gain yebiga toujours kandenge tsola ki jo wana na Skype to ringi mama solo oyo e avancé comme de congolais tout a ba information nini auto yiko transmettre na population parce que c'est pas que nos micro okoma koloba di n'importe quoi ezamala o ming ming ming
mingimante na kubima ate sama na na bela mamu nangamoko wini ipeke babi la fille mangeable et buvable omelaye pirolaye ngai wini ipeke mwindote pembete mena kata mais il faut sentir wini après que maman passe maman ma passe mbandi ngai babi to seka poto na kanate edération to kangi kleboa poto na kanate anima kwa seka no poto na kanate o kompa Francisca Tembo ibika Francisca Tembo la compa de tata ma quax mutanga moko tendance ibika neza toujours kitoko sonne mo seka na ta maman Francisca ya Tembo vraiment na bimarara parce que na bina bando lo ba les amours matata mingi Rosie Rosalie babi la fille qui trouble la capitale, la fille qui trouble Montréal, la fille qui frappe malgré des attaques, la fille qui bête les makofi malgré ma bouboule, comprends? Comprends? Rosalie qui bouboule, la nenga ma bête. Vraiment, sur une ara, nous sommes sur un roi. Merci. Annie, à côté de ma souris, quoi. Merci à Tembo pour nous repérer sans la peine d'aller sous pour nous clôturer. Nous avons bandé ma solo en gros. En tout cas, banabasi conseil est à pour nous bino boy. Bien moi si au Lucas qui dit bala au bandeau qui semble à ta arabe bato bah au Lucas ma bala en ouais au qui semble là pour nous en bapé sur mon bali nous en bapé sur mon bali au belé bazo Lucas nous suba 20 ans basala na poto bah ne loco te bah aux amis balité et ça les lois changer André l'obé a commis na Guillaume l'obé kuna commis ceux qui na Charlie. Après, a commis sous na Robert. Donc, azo changer bilamba. Bilamba penja kon bien kale soto la taka. Bana basi. Na ebite so bomona ki na mir na kala mingite na oti ko publie loko moko ivoire moko Bon zoto lisa so le ka ki tro yaya. Tan nengi ndeko na biso mobile no tiango sou bino na Facebook. Ndeko na biso mobile bo eskize nga po na terme. Nyo so eza ranase e bimi lo kwa balon. Afandi si yango boye. Afin de siango azo ezoko ko kote suna na nini tabi azu maladi wana na mwasi na bana soki misatu bakimie po nini nzotolisation koti sama bia zongi sama bia koti sama be tande wona biso mutu moko tazo sokupe na ye ataba ndeko ya ye moko propre po na ko sala likambo na operation il faut écouter ba millions de millions de dollars nga kabi kota kota nanga na ke mon eloko wana na banza na publier ke ngobo monaki pasi obi ke ta na tala ka video wana na lelaka e komeli munene lokola zemi ya 8 mois pa bi misango na kacha patola bibo excuse nga na zo loba obi ka faso ba ivoire ba lobaka ya mobali na otiango suko kala mingi te bo mona ngomo ndenge ndeko na biso nzotolisation le kaki tellement trop na mwa sina bana bakimi ayi place bazate na na ko sokipe na likambwana Babi ke batindi na kimbongo ipare soki pa nani mo pa se a se faire soigner. Ba to na bazwa kimbongo. Miu bali yango. Bana mibali en tout cas frère nanga Jonas Masola Jonas azo beloko na zoloba. Jano Bamba pomme de main. Ayi beloko na zoloba li solo e uti ba kote na bango kuna. Bana mibali botika fidèle na mibla basi na binono ndako. So za na posa ke luka mo si kende ko luka mo si azaf célibataire. Tika mwa siya kamarani na yo, tika mwa siya ndeko na yo. Oyo liye fufu, o melipe masanga, o boli, o keboe, bo sali sinya. E musupe ba okushena mi bo skizenga, ba okushena mi bali wana, na katya nda kuna bango. Yaya, tango zo sala li kambo wana, le miro des oreye, ba miro wa nda kuna biso. Yana matoi, sake yo yeba, konseye zaka ke tika, poso ki na yebi yo, na otanga na ngayo. Oke nange paite, konseye. Ici News 243.com, IDE Congo News 243, votre site d'information politique, religieux, culturel et social, en lien avec la diaspora congolaise partout dans le monde. Ici News 243.com.